Misala yango yango. Misala yango yango. Chef Ronali. Oyokana te misala yango yango. Vraiment. Citez-moi na Facebook. Tala. Mabele oyo. Tosala betan, tosala betan. Papa Détier, Papa Détier, Papa Détier. Opération 100 000 briques. Ah, Bayoka biso. aïe. Musala nde musala nde salama. Opération 1000 briques à chacun. Ok. Lelo yango. Yo, Zoé, Zoé, Yango nde. Oh, nini wana yango nde. Kabangele, kabangele. Aïe. Musala nde Afrique ezosalama awa donc kambotiku. Yo, kizengi. Yo. Opération 15 000 briques ya. Mabele eza nanu mpena otala wana nyonso mabele mpe esalaka. Eza deja longi. Siko chef, chef, nazomona bino bozosala siko décision nini mpena boza nango mpona mosala ya Tosala na mosala yango ekoyebana après. ekoyebana po Ekoyebana po. Ah, donc namoni mpena ke tour mpena président Simon azosala. En tout cas, pena Président Simon azosala. apa makambo kozonga so na nsima eza te. Ah. Oh, kasi ngai mpona tuna yo yo olobi nini Chef, na mosala nyonso esalama ah, décision nde eza nango mpena mosala oyo bosala awa Biso toza nango totombola to mpe kende liboso. Ah, donc namoni Totikala su nsima te. ok namoni vraiment donc na président Simon makambo ezosimba En tout cas ye mpenza ongonia ok en tout cas en tout cas mosala vraiment esalama esalama fort. ok olobi nini nani alia mbongo bango banani Ya mingi eza nango te mais ti omoni biso boye Kanda biso ezali. mosusu oyo kamwisa ata Congo central Mituka ezoya. oyeba nini tokosala Ya dudu. sikoyo bolobi nini mpona bango bazolia mbongo yango wana vraiment soki oza na ndoki tika yango kaka yango nazalaki nango ok chef tibelas olobi nini mpona bango bazolia mbongo Babalia mbongo bakufa na bango. Bakufaka, bakufaka. chef olobi nini mpona bato bazolia mbongo Bona nalobi. Balia na bango nyonso groupe. Esika biso kama mabele. mabele donc mbongo mpe mabele balia na bango Balia na bango. soki mpe toteki babrike balia na bango mpe mbongo ya tuko bameka te. Ya tuko bameka te. Ok ok, bonjour papa Détier. Bonjour CP. Chef, namoni ma awa bozosala mpena mosala sikoyo desoni bozanga na mabele. Vraiment détermination eza totombola Afrique centre de Kisekende liboso. Ndenge bagroupe mosusu mpe ezali biso mpe to affronte na baniveau wana. Ok. Vraiment, merci beaucoup. En tout cas, merci. Bonjour chef. Eloko ezalaka moko toza susi tozalaka bomoko tosala mosala mpo to évolue toloka esprit tozali nango wana ya bafreinage ya makambo mosusu ya biso bato tika yango toluka développement ezala kati ya biso bande yango wana. Merci. Na volonté tozosala lelo Vraiment. po groupe eke liboso parce que tokuti nkaba tomoni tomoni en tout cas esali biso mpasi yango toye tour oyo tosala le boulot emona na miso ya bato nyonso te. Ok. En tout cas elika ezali tokozwa. Ok. Merci. Chef Gédéon, décision nini bozala mpona mosala bozosala awa? Bon, vraiment kotala kote touti par rapport ete ya groupe ndenge ezalaki bandaki kosala biso mpasi par rapport kobima ndenge tobandaki kobima tomoni évolution bagroupe mosusu nde bazokendele biso mpe tomoni ke esengeli toluka tobongisa oyo esengeli tobongisa mpo groupe na biso ekende liboso avec bakonzi na biso toza na bango toyebi ke eliki ezali groupe ekomarche mpe tokokende liboso. Ok. Oyo eza nouvelle unité. Ok. Donc oyo eza changement mentalité tokoti sikoyo. Ok. Tozobongisa nyonso tu. Ok. Bonjour président. Bonjour. Président, tozomona mosala ezosalama bana bazosepela siko toyemi toyoka mpena yo moko décision nde oza nango mpona groupe Fliki Centre Dinkisi. Bon, décision ezali ke Bayaki komonte comité na biso depuis le 26 janvier. Donc nazwaki groupe depuis le 26 janvier. Ntango nazwi groupe, projet na ngai ya liboso nazosalisa na Fliki Kisantu yango oyo. Donc coup d'envoi opération 100 000 briques. Voilà, nga moko na baflitiste toza awa, tokotaki deja na masolo yango, tozosala mosala, tozolamba mabele mpona kobeta 100 000 briques nde tokoyeba Fliki Kisantu ekotambola ndenge nini. Donc vraiment départ ezali ya kitoko, toza même moral na ngai na baflitiste, biso nyonso toza même moral, toza nde na kati ya mosala. Toyaka depuis 4 heures du matin mpona kolamba mabele oyo, toza deja soki 8 heures, mais tozalaka na kati ya paroisse, tozolamba mabele epai ya baflitiste na biso. Oyo boza libanda, boyebaka deja ke Fliki Kisantu en marche. Donc bolala te, bosunga biso na makambo nyonso mpo tomeka kotombola Fliki na biso. Nakanisi bambote epa bato nyonso. Merci président, merci.